Shalom, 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 bien-aimé de le Seigneur. Tout petit bisounyon son beauté, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzambalola, kolo ema kokinyon shok, kolo e permettre biso, na après-midi alelo, toko asoko zana kata présence en Nzambe, kolo nangayi apambola biso. Merci na ba papa, merci na ba maman, merci na bilenge basipe mibal, linyon shok otosangani li sousou lundi alelo, na 12h na kata prière na biso to bengi Golgotha, par la grâce de Dieu, Nzambe oazali ko permettre biso to zala sousou na katia présence na ye. Et pa ito zami bisounyon shok, bien-aimé de le Seigneur, to bongami, banda déjà ko partager, banda ko aimer. Banda kubingi sa deja bande konyonsho na katia presence en Zambe pour que tozwa ngonga yako sambila. Kolo apambola biso, tika ipa izwami biso, to sambila na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa, to tombo li kombo na yo, to kumisio pasko zali Zambe ya mako kinyonsho Nzamba bomoy. To pambo li kombo na yo mosantwa Israel, pona grâce au sali biso, lendi alelo Nzambe to kutana sus na katia presence na yo. To pambo li ba papa, ba maman, bilenge basipe mi bali nyonsho bansepe li kosangla na biso na katalo sambo oyo. Merci Pamba Tenkolo au bengi déjà bato nyonsho père de gloire na sa présence na yo. Tika kombo na yo ekumisama na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, sambele pa ina Nzambe banda ko tonda Nzambe pona bolingo na ye pona grâce na ye na nyonsho nkolo sali biso na ngonga oyo to bandi ko sambela en nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Dieu de gloire papa, to ina sama kolo na yo Nzamba makoki nyonsho éternel notre père. Nzambe yo permettre biso po bengi biso na katia présence na yo. To pambola min Nzambe na bikamwa pona ngulu na monene Nzambo za ko sela biso. Merci éternel notre Dieu, merci papa, tokumisi kombo na yo, topesho merci, encore éternel notre Dieu, une fois na katabo mo inabiso, pona ngolu monene nzambo saleli biso, Seigneur Dieu de gloire, to eko rendre grâce epai na yo, to eko pambola bon Nzambe na yo. Tobandi koku misayo Nzambe, tobandi ko pambola o mosantwa Israël, pona nyonsho Nzambo za ko sela biso, raison pour laquelle Seigneur Dieu de gloire to sangani biso nyonsho na après-midi na lilo, to eko pambola kombo na yo, tobandi koku misabo Nzambe no Seigneur Dieu de gloire, mosusu lokola yo azate Nzambe pambola manayo, Nzambe neto la manayo. Merci éternel notre père, pona grâce na yo, pe pona bolingo nyonsho Nzambe oyo monisi biso. Voilà raison pour laquelle après-midi a lilo, to kabiango epai na yo, to mitike epai na yo, to sengi grâce na yo Seigneur Dieu de gloire. Vanda na katabomo inabiso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyezali zambalula kolo ya makoki nyonsho tukumisi kombo na yo topambolio tokabi après-midi alelo na se ya maboko na yo zala na biso tambusa biso kimya pengulu na yo evanda na katabomo inabiso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyezali nzambabomo nzamba makoki nyonsho ndetu gangi biso nyonsho amen bala misa tulukola moto moko amen amen amen. Kolo na biso Yesu Kristo Nazareth apambola biso. Merci to beteli Nzambe tata maboko makasi. Betela Nzambe tata maboko makasi. Kolo apambola yo papa, kolo apambola yo mama. Merci parce que ozana biso elongo yo moto ozo partager déjà, ozo aimer, ozo commenter. Nzambe na ngai apambola yo. Nzambe alola nkolo azongisa ebele na katabo moyina yo. Nzambe apambola bande ko nyonsho boza kolanda biso na Facebook live. Bande ko bozola nda biso na chiffre 9 na YouTube. Nzambe apambola bino. Bande ko nyonsho oboza kolanda biso na Maombi TV, boza kolanda biso na Tribune d'Évangile. Nzambe apambola bino parce que nous sommes en direct. Que mon Dieu vous bénisse. Merci Naba Papa, merci Naba Maman, merci Naba J'aime, merci Naba Commentaire, merci Naba Nyoncha Obozali Kusala. Par la grâce de Dieu, Nzambe Apambola Biso, Nzambe Amimonisa, Nakati Yamabota Nabiso. Totondi Nzambe Nabiso, Ponangulu Nae, Namakambounia son Nzambaza Kosela Biso, Kolo Azako permettre Biso Pekopi Sabiso, Tango Yakokotaka chaque 12h, Nakati Alo Sambo, Kolo Apambola Ba Papa, Ba Maman, Oiba Meseni Nabiso déjà, Obozali Kopi sa Tango Nabango, pour que Toko Akokota Biso Bancho, Nakati. Yalo sambo Nzambe apambola biso sima ya 5 journées yalo sambo epai odote ki biso malgré les faits je garde la foi bien-aimé de le Seigneur Nzambe alingi toujours ko continue ko lobela biso sur la foi. Vous savez que ezana eloko mon côté oyekoki koleka kundima na munini parce que la Bible dit ceci: sans la foi il est impossible de lui être agréable. Nzokandi lorsque toza kokota katango nyonsho na kati na présence Nzambe esengeli nde toza laka agréable epai na ye ezalokola moto ayeko frappe na porte na yo soki déjà azali agréable epai na yo te soki déjà azali bienvenu te okoki kopesa ye makoki ya kokota te. Nzokandi foi ezali élément ezali ko permettre biso tozala les bienvenus epai na Nzambe. Nzokandi soki tozali les bienvenus tokokoka ko décrocher ba grande chose tokokoka ko bimisa makambo ya malamu epai na Nzambe oyo koki ko permettre ngai na yo papa maman tokokoka ko joa makambo ya minene pe makambo ya malamu epai na Nzambe. Kolo apambola biso pona makoki pe makasi oyo azali ko pesa biso. Voilà lelo bien-aimé dans le Seigneur,
tous à côté et biso thème Ezali transporte-toi d'ici là. Transporte-toi d'ici là. Tu comprendre bien même de les seigneurs que la définition balobina biso transporter c'est porter d'un lieu dans un autre comme mema iloko tokolongola iloko awa kutindika yango bisika mosusu. Balobina biso les sous Ezali implanté dans un endroit ce qui vient de notre lieu. Kozwa eloko euti bisika mosusu ko mema yango ko implanté yango na bisika mosusu. Pourquoi bien-aimé de les seigneurs te lobi makambo ya boy. Pambate na kata bomo ina biso nous avons besoin de la victoire. Or la clé pour la victoire Ezali ko loba liboso ya biloko. Clé ya victoire na biso evandinde liboso ya kundima. Donc c'est-à-dire que na kata kundima na biso nebisika clé ya victoire na biso evandi. Vous verrez que na kata ya Bible lorsque Jésus est en train de parler na likambo tali délivrance na likambo tali lobiko na likambo nyonso tali comment na faveur ya Nzambe, il ne parlait que de la foi. Bien aimé dans le Seigneur na yango lilo tokoya ko kota na kata Bible. Donc, autant à deux versets bibliques, pour que permettre à Bissoto illustrer directement Matéa, ya midi, nalilo. Tous la Bible, na Bisso, na Mukanda, ya Luc, chapitre na yango 17, verset 6. Après, tokozwa Mukanda, na Matthieu, chapitre 17, verset 20. Tobandil Bosso, na Luc, chapitre 17, verset 6. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et le Seigneur dit, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à ces sycomores, déracine-toi et plante-toi dans la mer, et il vous obéira. Wana ezali na contexte ya mukanda na Luc chapitre 6 verset 17. Awa bien-aimé dans les seigneurs, Luc nde azali ko rapporter makambo oyo Yesu alobaki. Mais dans le contexte mususu alingi d'abord kutali sabiso que foi nzambaza na besoin te toza na foi ya munene soki ndenge nini. Non, c'est-à-dire que nzambe ana besoin toza la juste avec une portion de foi juste élément moko ya moke. Mais lorsque Ezali ko s'est retrouvé devant situation, devant contrainte, devant embuscade, devant obstacle, ezoko ma munene pe ezoko ma na makasi koleka eloko oyango ekutani. Et vous verrez que bien aimé de les seigneurs dans toutes les deux versets de tous les deux chapitres bazali ko présenter biso obstacle to problème difficulté munene koleka foi. Mais batali si biso opération ya foi ezozala munene kuleka likambo oyango ekutani nango. Ici baza kotel sa biso vike soki kundima na yo eza juste muke lokola mbuma ya seneve. Mbuma ya seneve toki ozwaka exemple lokola grain ya dotozi lokola lisango divisata par 4. Foi na yo eza juste na niveau wana. Soki olobi na sycomore nzete longwa awa pe kende kolonama na kati ya mai yango ekotosa yo. Donc to monique pour que sycomore et tout ça bomo ina moto et tout ça maloba na moto esengeli maloba na yo ezala accompagné na foi. Mais to komona sikoyo awa na verset na chapitre ya 17 ya livre ya Matthieu babaki seli biso lisusu élément moko oyo ezali kokoma lokola frein ya foi. Ce qui est dans Matthieu chapitre 17, na verset 20, balobi, c'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Si, je vous l'ai dit en vérité, si vous avez de la foi comme un grain de sénévé, vous direz à cette montagne, transporte-toi d'ici là et c'est transporteré. Rien ne vous serait impossible. Donc déjà tout moni awa wabatieli biso déjà élément moko ezali ni ezali incrédulité. Incrédulité ezali juste doute. Soki moto a douté te na likambo ezali ko sala. Lelo na yeko comprendre que élément oyo ezali frein ya foi na biso. Ezali ko empêcher bato ba kokaka komona loboko na Nzambe te ezali incrédulité to ezali doute. Papa maman yo kangai na midi na lelo na bisayo face ya ba difficulté. Face y a ba tendance oyo tozali kokuta na nango isengeli na biso to parler liboso y a ba difficulté
et pas na nzambe plutôt que ya kozwa tant autorité ya ko s'adresser directement na makambo oyo ezali ko kuta na kata volonté na nzambe te. Dieu nous met en face ya makambo oyo sengeli tout exercer pouvoir ya parole. Le loba to mingi bien aimé du Seigneur bazozo tant ya ko contempler difficulté ya ko contempler likambo ezali volonté nzambe te na bisika basali la autorité basali la pouvoir ya parole oyo nzamba tiena kat na biso. Bien aimé Seigneur, nous ne devons pas nous contenter de dire je crois que cette montagne peut se déplacer ou encore prier Dieu voir cette montagne sur son chemin batubele bazali kotalisa nzambe nkolo tala likambo yo etele melingai nzambo lobinini nzambo zapi. Mais cependant que Dieu nous a donné le pouvoir de la parole tokura kuluba libusu ya ba montagne na biso yango eko se déplacer. C'est ainsi que Yesu bandi kotalisa bandiminaye bandi kotalisa baye kulinaye. Comment est-ce que nous devons exercer notre foi? Papa maman na midi na lelo oza kulandangai ozali na face à ba difficulté ebele. Vous en face à ma contrainte et belé. Vous en face à ma cambo et belé. Et sengeli au bandako exercer pouvoir ya parole. Pourquoi? Parce que lorsque tu utilises le pouvoir de la parole, ezali accompagner na foi, ezali na doute te, ezali entacher na eloko mon côté. Mon frère, ma sœur, montagne ya vina yo eko longwa. Montagne ya vina yo eko kende. Mais kotali sanzambe ba montagne te, parce que Dieu a déjà mis quelque chose en toi. Je t'ai pris aujourd'hui, bien-aimé Seigneur, y'a qu'au déplacer montagne na yo, mais esengeli, tout yéba pouvoir y'a déclaration avec autorité, oh yo esengeli tout zalanango. Y'a qu'au bana montagne, ôte-toi de mon chemin. Et bien-aimé Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, toko mona komeske ba montagne ba vina bisho ekolonga. Lorsque Jésus était en train de parler de la montagne, il ne parlait pas de la montagne loko la agrégation mokoboye ya mabele to relief mokoboye telemi libosho vina moto. Mais azalaki kolobela beaucoup plus ba problème o mutaza ko kuta na nango na kata bomo inayi. Azalaki kolobela beaucoup plus makambo mutaza ko mona nango. Yaya, il est lo na kata vina yo. Ozana makambo oyo ezali ko déranger vina yo. Makambo ezali ko pekisa yo o mona lobby. Makambo ezali ko pekisa yo o mona avenir. Makambo ezali ko pekisa yo o mona liboso. Makambo ezali ko pekisa yo bien Seigneur o kende liboso. Makambo ezali ko pekisa yo o mona loboko nzambe. Lelo ba tobele ba kuti na kata doute. Ba tobele baza ko ndima même pas que nzamba existe. Pourquoi? Parce que ba montagne était le milboso na biso. Mais vous verrez bien aimé dans les seigneurs na bisika moto avandisa maloba na nzambe o epesa ka moto pouvoir ce qui na kina mukana na Romains chapitre 10 na verset 17. La Bible dit ceci: ainsi la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Mais lelo nous allons comprendre que foi na biso eza ko kuta na contrainte moko ezali que foi d'abord ezali subdivisé en deux parties. Nous avons la foi en Jésus-Christ. Et la foi en Jésus-Christ, c'est quoi? C'est faire confiance en Dieu, croire à ce que Dieu est capable de faire. Et la foi, ezali peli sou sou kotia foi et pas na moto. Ezali ko placer confiance na ye, na connaissance ya moto. Oyo ezali ko engendrer plus tard doute à son tour, ezali ko mema échec na ba réalisation pe na ba projet nyonso ya moto. Lelo bato mingi bati foi na bango na makambo ba yoka epa ya ba tata epa ya ba mama, makambo ba yoka na mboka na ba radio na ba télévision, makambo bato ba yoki na ba réseaux sociaux, makambo bato ba yoki de part et d'autre, moto ezali na beaucoup plus de possibilités, de facilités ya kundima oyo moto alobi et non oyo nzamba lobi. Bien aimé dans les seigneurs, makambo nyonso yoko yoka na kata bomo inayo. Et sengelite o tia yango na kat na yo. Pourquoi? Parce que c'est que l'homme sort de sa bouche ezali pour na ko décourager yo, ezali pour na ko empêcher yo ya ko ko poursuivre chemin na yo ya ko ko tambola na nzambe. Papa, la Bible dit ceci: qui nous séparera de l'amour de Christ? La parole de Dieu, la parole que Dieu a mis en nous, a besoin d'être déclarée pour que la puissance du Saint-Esprit soit libérée. Yango lelo na ngai na bisan de konyonso. Yesu aza kuluba ipa na biso nyonso. Si vous avez la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne: transporte-toi d'ici là. Nzambazan a besoin de kinde kouye la foi eza mouné loko la moutouka, loko la pastèque, loko la paipaï. Non. Nzambazan a besoin ou mimele juste graine ya sénévé. Nanzila na yango nzambazan capable ya kou fou loukango, ya kou komishango mounene de façon que eloko moko et se manifeste na katabo mouinayou. Yaya, c'est pendant que aujourd'hui, tozali kou oume la devant ba montagne na biso, nzambé même eza kou kamou isaye. Pourquoi cet enfant aza kou oume la libosan montagne?
C'est pendant qu'aza mota kundima, aza kurubango chaque jour que je suis l'homme de la foi. Naza mota kundima, naza mota kundima. Or nous devons avancer avec la puissance de Dieu. Papa, je vais te dire aujourd'hui, tu as la puissance de Dieu. Maman, tu as la puissance de Dieu. Parle à la montagne de ta vie. Banda kolobi la montagne, banda koyebi sa montagne nyonche. O ezali difficulté. Ils ont persécution, ils ont les malades par exemple, ils ont les éloko nyoncho, oyaya oyo o méchant na ngote, n'est pas habitué na likambo oyo, ils ont ko sala passe na kata bomo ina yo, eloko ezali ko pekisa ko mona grâce ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, un chrétien azali moto oyo a exercé ka domaine ya foi na kata bomo ina yo. Papa, l'eloko yebi saba montagne ya vina yo et se transporter na kata vina yo et kende komi bwa kabisika oyo bomo ezate et kende komi nous avons besoin d'aller devant. Nous avons besoin de faire de grandes choses. Mais kondimana yo papa, kondimana yo maman, eza ko produire nini. Raison pour laquelle, bien le Seigneur, nous ne voyons pas si peu les miracles de Dieu na katabo monabiso, c'est que nous n'avons pas pleinement discerner notre identité en Jésus-Christ et l'autorité qui en découle en nous. Yaya, ce qui l'élo, tout ça comme on a miracle en Zambété, tout ça comme on a le beaucoup en Zambété, na katabomo inabiso, c'est parce que l'élo, na noto activé domaine ya foité, na noto activé domaine ya miracle té, na noto activé autorité au Nzambati na katabiso té. Je vais demander à une maman, à un papa na katina après-midi na l'élo, résultat ya foi na yo ezali ko porter toujours ba fruit na kati ya bomo na yo esengeli moto moko atelima lelo omona ba fruit ya kundima na yo na kati ya bomo na yo. Ne cherche pas qu'à tout prix ba continue ko sambela po na yo, ba continue ko luba makampo na yo, mais c'est pendant que bien-aimé Seigneur, tu as le pouvoir, tu as cette autorité de parler à la montagne et longo na kata bomo na yo pe etikela onzela. Mon frère, ma sœur, la parole de Dieu déclare en effet que nous sommes participants de la nature divine. Dans mon canal, 2 Pierre, chapitre 1, verset 4. C'est-à-dire quoi? Que nous avons en outre la puissance de Dieu en nous et nous savons que c'est vrai puisque son Esprit Saint vit en nous. Ce même Esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts est en nous chaque jour sur la terre, selon Romains chapitre 8, verset 11. Papa na ebisayo, nzambe atondisa nguya na katina yo. Yango lelo papa moko, okoloba na montagne, mama okoloba na montagne, na yebite genre nini, na yebite type nini ya montagne ou etelemelio, mais na yebike lelo, ouzana puissance ya kolobe la montagne etikayo, ou le kandila, pe yango ekotikayo. La Bible dit ceci, vous avez assez demeurer sur cette montagne. Papa, vous avez assez demeuré sur cette montagne. Puisque Satan a fait chuter l'homme et s'est emparé de cette autorité pour dominer sur la terre, mais le long aïnaïo, à travers la foi que Dieu a mis en nous, nous allons récupérer cette force et cette puissance pour que l'aïnaïo tobandako exerce domaine ya puissance na katabomo inabisho. Bien aimé dans le Seigneur, je ne sais pas qu'est-ce qui te fait peur. Ezali mounen ya montagne, ezali moulaï na yango, ezali makasi na yango, ezali ndenge yango ezali, ou bien aimé Seigneur, ezali ko banganeza ko s'emparer na yo. Yango to moni, lorsque ba maman ba lamouka ki tongo, bazo kende na sépulcre na yesu, pono kende ko pakola e malasi, arrivé quelque part ba telemi, ba tonda ki na ko banga, baza ko mitou na bango, qui nous roulera cette pierre? Le loba te belé, ou le ba exercer domaine ya puissance na kata bango, baza ko se pose ba question, nan ko longo labiso maladie, nana ko longo labiso problème, nana ko sunga biso, nana ko sombe labiso lopango, nana ko bali sabana nanga, nana ko sala boye. Bien aimé dans le Seigneur, tu passes beaucoup du temps à te poser des questions, à active problématique ya foi na kati na yo, banda ko activer likambo ya foi na kati na yo, loba na montagne nyonso nzamba loba ki nanga so ki na douté té yo ko longwa liboso nanga. Mais pourquoi bien aimé le Seigneur oza ko zo tant ya ko banda ko umela devant ton problème, ya banda ko umela devant ta maladie, tu ne sais pas parler? Pourquoi? Parce que le diable avait déjà fait chuter l'homme a botole ki déjà mot autorité wana ya ngono moni ba ngomba eza ko mela liboso na biso ola yo lamuki ya ngwana eza kaka ola yo lamuki problème ngwa kaka ou la lola mouki li kambango za kokendete. Tu te poses des questions, est-ce que na sambilaka tu na sambilaka te, est-ce que nzambango yebinga toi yebinga te, na ko yebisa yo papo zolandanga maya ko biso mamo zolandanga nzamba yebiyo nzamba po na yo nzamba kufa po na yo yango na kundima oza na kati na yo active yango kundima oza na kati na yo active yango banda ko telemisa yango loba kundima nanga iza na possibilité ya ko sala ba grandes choses kundima nanga iza na capacité ya ko longola ba montagne kundima nanga iza na capacité
possibilité ya kufungula ba sépulcre kundi mananga ils ont la possibilité ya kulungula mabanga kundi mananga ils ont la possibilité ya kudiriger ba grandes choses kundi mananga ils ont la capacité ya kukotisanga na kata plan nzambi kundi mananga ils ont la capacité ya kumimanga likolo kundi mananga ils ont la capacité ya kuchanger vinanga na midia lelo likolo ya Golgotha na kusambele pa inazambi pambatenga na zana kundima tanga kombo na yo lubanga Emmanuel na zamo to kundima na zamo to kundima eloko mokote ekopeki sanga lelo na kutana kata grâce nzambi eloko mokote ekopeki sanga lelo na kutana kata bulamu nzambi eloko mokote ekopeki sanga lelo na mona grâce nzambe na kata bomo inanga yangolo sambo na ngai lelo kundima na ngai ebanda ko déplacer ba montagne par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nzambe a pambola yo papa nzamba pambolo mama betelai maboko makasi beteli maboko makasi pa yo jami tika bolingo ya nzambe ebanda ko rigner na kata bomo inabiso banda soko tombola nzambe na yo banda ko tombola nzambe Naprès-midi na lilo banda ko tombola nzambe na kombo na Yesu Christ Nazareth alléluia Seigneur Dieu de gloire papa na bandi ko tombola kombo na yo na bandi ko élevé au Seigneur Dieu de gloire papa pona bolingo na kata bomo na biso voilà Seigneur Dieu de gloire ngonga kitoko biso tozwa ki dans ta présence éternelle notre père Yahweh nzambe na bikama oyekola musako ndima na nga oyekola musako ndima na ngai pendant que Seigneur Dieu de gloire na kata liboto yo na kata ndaku na nzambe ba problème et tellement makambo et tellement nzambe yo ekoti ngai papa na telema Seigneur Dieu de gloire Bate bangomba etelema liboso na nga bangomba ya kulela bangomba ya kunyokwama bangomba nyose etelema liboso na nga nzoka ndina za moto ya puissance nzoka ndina za na puissance na kata maluba na ngai nzambe ocha puissance lorsque bangomba etelema lingai nzambo lubina nga teke nazwa martou nazwa bire nazwa pau na luka caterpillar na banda kobuka yango mais rien que par ta parole rien que par ta parole rien que par ta parole okomisanga moto makasi rien que par ta parole okomisanga puissant rien que par ta parole ngomba za possibilité ya kolongwa liboso nanga yango na tika lelo Zamba bomoi banda ko renforcer kundi mananga banda ko renforcer kundi mananga banda ko renforcer kundi mananga na bando sambeli pa na nzambe na bando sambeli pa na nzambe papa bando pri pa na nzambe mama bando pri pa na nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth za linzamba makoki nyonso haleluya to bando sambela na kombo na Yesu Masia papa na bandiko pri pa na yo na kombo na Yesu Kristo nzamba makoki nyonso nzamba lula yonde mosunga Israel papa hotel makapo sunga kabana na yo nzambe tika kundi mananga lelo tika kundi mananga lelo eza na makoki Seigneur Dieu de gloire ya ko changer destinée nanga ma Seigneur Dieu de gloire kundi mananga yi eza na possibilité ya ko changer chemin nanga ya ko changer makambo nanga yango na Seigneur Dieu de gloire lelo na pousani epai na yo na nzela mate ya oyo nzambe papa oyo ebanda ko révolutionner ebanda ko révolutionner nga nazala révolutionner nazala révolutionner nazala révolutionner na telema nzamba bomoi na telema mosanto a Israël pamba te kundi mo pesa nga nzambe eza pona ba grandes choses eza pona ba grande chose o nzambe na bikamwa kundi manangai nde clé à victoire nanga nde clé à victoire nanga lorsque nzambe na bikamwa na kata libota ba problème etele melinga lorsque na kata bomo inanga nzamba bikamwa makambo za kopeki sanga na kende liboso nga na ye pa na yo Seigneur Dieu nga na ye pa na yo mosantu o nzamba na bikamwa papa na pousani pa na yo Yahweh nzamba bomo Seigneur Dieu de gloire au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus papa na pousani pa na yo na kombo na Yesu papa na kombo na Yesu na pousani na sama kolo na yo e nzamba bomoi mosusu lokola yo azate moni sanga bikamwa na yo Moni sanga bikamo na yo, moni sanga bikamo na yo, moni sanga bikamo na yo. E nzamba bomo i Seigneur, lelo na expérimenté puissance a foi na nga. Ya yabanda ko sambele pa na nzambe. Lo ba papa lelo na expérimenté puissance a foi na nga, na expérimenté puissance a foi na nga. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Ya yabanda sambele pa na nzambe. Beta maboko na yo, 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 beta maboko na yo. Bando sambila, yebisa nzambe. Papa après-midi a lelo. Après-midi à l'élo, Zambé Makambo changé, montagne nyonso, ou est-il mal bousonanga, l'élo zolongwa, pambate Seigneur Dieu de gloire, opé singa makoki, opé singa makoki, opé singa makoki, yakobanda ko déplacé, ba montagne nyonso, ou est-il mal bousso à l'ébo tanangaï, ou non de Jésus-Christ de Nazareth, alléluia, betelana Zambé Maboko Makasi, betelana Zambé Maboko Makasi, nkola pambola yo, aclame fort, aclame fort, aclame fort, tika Zambé apambola yo.
toko sambele pa ina nzambe bana soko ebisa nzambe seigneur dieu de gloire lelo à travers kundi mananga montagne nyonso tema libosa libotananga oitema libosa nanga epeki sanga nzambe na kota libosa ba grande chose nazo déplacer ango yo montagne nyonso otema libosa nanga okangelanga banzela okanga vinanga lelo bando longwa lelo bando longwa na kombo na yesu masia bando beta maboko na yo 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 bando sambele pa na zambe sambele pa na zambe ya déplacer montagne nyonso déplacer montagne nyonso loba longwa awa mi bwaka na mai yo montagne nyonso ukanga papa nanga ukanga mama nanga ukanga bandiko nanga ukanga vinanga ukanga evolution nanga ukanga vie de prière nanga ukanga vie spirituelle nanga lelo bando longwa lelo bando longwa liboso nanga bando longwa liboso nanga e papa telima papa telima papa telima na kata bomo nanga e kondima nanga seigneur dieu de gloire. Na bana ko exercer pouvoir à parole pouvoir à parole pouvoir à parole na après-midi alelo na après-midi alelo na après-midi alelo na après-midi alelo na kombo na Yesu na kombo na Yesu ndenge na osambela boilelo montagne nyonso e yana nzila mabuta montagne nyonso e yana nzila mikanda e telemilanga na zo mukanda te e koma komoni sanga ka ba difficulté e koma komoni sanga ka maladie e koma komoni sanga ka ba problème miso na nga nzambe Alingi susute na mona montagne yo. Misu nanga seigneur elembi komo na montagne yo. La Bible dit ceci, vous avez assez demeuré devant cette montagne. Papa déplacer montagne yo na kombo na Yesu Masia. Kondi mananga ebanda kubuta ba grande chose. Kondi mananga ebanda kubuta ba grande chose. Ebanda ko changer histoire la vie nanga. Histoire la vie nanga ebando changer. Histoire la vie nanga ebando changer. Histoire la vie nanga ebando changer. A cause kondi mananga. A cause kondi mananga. A cause kondi mananga. Makambo ebando changer. Na midia lelo. Na midia lelo. Na telemi. Na midia lelo. Na zo prier. Na midia lelo. Na zo Zambila, nazo lili pa na yu, zamba pomoy, tondi sanga na nguya, tondi sanga na nguya, masian zamba pomoy, masian zamba pomoy, tondi sanga na nguya, afenke batuba muna bu nzambi na yu. Uno di, Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Yaya shikoto ko sambili pa ina nzambi, okubanda ko ebisa nzambi, aucune montagne, eko résister liboso nanga. Aucune montagne ne va résister devant moi. Les leuzos à la transporter. Les leuzos à la transporter. Ce qui va l'on à Kiango, na katia mariage nanga. Les leuzos picolama. Ce qui montagne et botaka, na kata liboumou nanga. Les leuzos longwa. Ce qui montagne et botaka, na kata commerce nanga. Les leuzos longwa. Ce qui montagne et botamaka, na katia bana nanga. Na kata ndaku nanga. Na kata moussala nanga. Na kata ba démarche nanga. Na kata ba jugement nanga. Ce qui montagne et botamaka na kataba relation nanga lelo nazo transporter ango ezo longwa liboso nanga ezo kendi papa banda ko déclarer banda ko sambele pa na nzambe yebisa nzambe montagne nyonso o e botamaka na kata vinanga e baranga nzila e kanganga nzila nyonso lelo ezo longwa na kombo na Yesu Masia bando sambele pa na nzambe alléluia Sambele pa na zambe, sambele pa na zambe. Loba montagne nyonso, oye botamaka, na kata vie spirituelle nanga, lelo ezo longwa. Montagne nyonso, oye botamaka, na kata libumu nanga, na kati ya bana nanga, na kata ba comportement ya molunga ni nanga, na kati ya misala na biso, na kata ba diplôme, na kata ba passeport, na kata ba démarche à voyage, na kata ba pongi nanga. Ce qui montagne moko e botamaka, montagne à famille, lelo nazo détruire yango, lelo nazo transporter yango, et kende komi bwaka na mai eke ne komi bwaka na mai eke ne komi bwaka na mai na za mulungi na zo déclarer montagne nyonso e uta na famille montagne nyonso e uta na ba camarade e uta na relation e ya na esprit ya famille nanga Lelo na osambele pa na zambe. Montagne ni nyango. Montagne ni nyango. Ezala ya kisi. Ezala ya nini. Lelo zamba bikama. Ezo tiki langa nzila. Ezo tiki langa nzila. Nazana pusana leka. Na kende na ngambo mususu. Nazana pusana leka. Na kende na ngambo mususu. Nanya telemilanga. Nanya telemilanga. Akuma montagne. Akuma montagne. Akuma montagne. Lelo ezo zala transporte. Lelo ezo zala transporte. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo
Kembo na Yesu, ou na puissant de Jésus, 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 et Zambabi Kamwa, ya ou na sambele pa na you, na sambele pa na you, na sambele pa na you, ou na puissant de Jésus, ya ou telima, ya ou telima, ya ou telima, ou na puissant de Jésus, ou na puissant de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, et Zambabi Kamwa, ya la Bible dit ceci, la foi sauve, la foi sauve. Yebi sanzambe, kondi mananga, e biki sanga, kondi mananga, e sailanga, makamba mineni, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus, alléluia, on a puissant de Jésus, yabana kosambe le paye nanzambe, bana kosambe le paye nanzambe, on a puissant de Jésus, o nzamba bikam, papa banda ko bimunisha, na katabo mouinangai, kondi mananga, Seigneur lilo, e banda ko produire succès, e banda ko produire miracle, kondi mananga, Seigneur Dieu de gloire, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus. Alléluia. Yaya banda ko prier pa na nzambe. Yangwana ezoya, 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 ezoya. Montagne banjolongwa, montagne banjolongwa, papa kulimbate, mama kulimbate, montagne zolongwa, montagne zolongwa, montagne zolongwa. Yo continue ko persévérer, continue ko persévérer. Montagne yangwana bando kende kulimbate papa, kulimbate mama. Montagne yangwana ezokende, montagne yangwana ezokende, ezotika vina yo, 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 banda koyebisa nzambe, banda koyebisa nzambe, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus, montagne longwa, montagne longwa, montagne longwa, montagne longwa, montagne longwa, montagne longwa, oy kanga banzila nanga, montagne longwa, etikela nganzila, papa kolembate, yangwana ezokende, ezokende, ezokende. Yo continue ko prier matisa matisa prière na yo matisa prière na yo prière kundima et déplace kaba montagne prière kundima et déplace kaba montagne transporte toi d'ici kende kuna longwa na kata banzila nanga longwa na kata banzila nanga longwa na kata banzila nanga na kombo na Yesu na kombo na Yesu e raba chéri ma sentaigo ya ya prier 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 pa na zambe prier pa na zambe prier pa na zambe banda ko yebi Zambi, papa j'ai besoin de toi, papa j'ai besoin de toi, pesanga makasi, makambo nyonso, elembi sangayi, ebungi sanga kundima. Et si l'isanga makasi, lelo Seigneur Dieu de gloire, na telemi, na bando déclaré, nga Emmanuel, na zamuta kundima, na kukufa na tension te, na kukufa na AVC te, na kukufa na souci te, na kukufa na estomac te, na kukufa na gastrite te, na kukufa na ba probleme te, bato nyonso, bakansa bakumona nga na kukonda, bakansa bakumona nga na kubeba, bakansa bakumona nga na kubetela, bangonde bakukwea. La Bible dit ceci, ils se ligueront contre toi, ils tomberont sous ton pouvoir. Zambe bangomba nyonso, oui telema liboso nanga, bangomba nyonso, e kangela nga bandila, e peki sanga na kende liboso, papa nazo prier, papa nazo prier, papa nazo prier, lelo montagne zolongwa, montagne nyonso, e telema na commerce nanga, montagne nyonso, e telema na kata misala nanga, e telema na kata vi nanga, e telema na kata santé nanga, lelo za kolongwa, lelo za kolongwa. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. O nzamba bikamwa. O nzamba bikamwa. Yawe na sambele pa na yo Seigneur Dieu de gloire. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. O nzamba bikamwa. O nzamba bikamwa. O nom puissant de Jésus. O nom puissant de Jésus. Yawe na sambele pa na yo. Yawe na sambele pa na yo. Yawe na sambele pa na yo. Lelo pesanga elonga. Lelo pesanga elonga. E yebana. Nazalaka na nzambe. Yabana ko prier. Le baba montagne. E ko yeba lelo. Nazalaka na nzambe. Nazalaka na nzambe. Ba montagne kouye bangalelo, nazala kana zambe. Ba montagne kouye kangalelo, nazala kana zambe. Na kombo na Yesu Kristu, ouya zanzamba bikamwa, zambalula. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, louba ba montagne zo lenga. Yaya louba, louba, ba montagne zo lenga. Hey, nazobi sa papa moko ba montagne zo lenga. Ba montagne zo lenga. Ba montagne zo lenga. Ndenge nazobi ba montagne zo lenga. Ba montagne zolenga, oh Jésus, ba montagne zolenga, ba montagne zolenga, ezo yoka molongi moko aza ko menacer bango, eza ko yoka molongi moko aza ko lobela bango, eh ya ya, ba montagne zolenga, banda ko bisa bango bisika boza bozolenga, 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 parce que lelo bozotikela nga nzela, lelo bozotikela nga nzela, bino ba montagne, bokanganga, bokangana mopepe, bokangangana mopepe, nakoma ko yaka ka molunge, pona nini ba montagne
telemi mo pepe moya na vina ngezate le lo montagne nyonso ezo tikelo nzela banda ko déclarer lo ba ezo tikela nganzela ezo tikela nganzela eza ko tikela nganzela eza ko tikela nganzela eza ko tikela nganzela na kumbu na Yesu Christ Nazareth. Oh Seigneur Dieu de gloire papa Nassambele pa na Zambe, Nassambele pa na Zambe. Oh Seigneur, tu fongola nganzila, bandile fongwama, bandile fongwama, na banda ku muna, misonange muna, perspective mususu, na lemba ki ko muna ba montagne, na lemba ki ko muna ba montagne, yangwana papa lelo, na ina kata prière, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, oyazali nzamba bikamwa, nzamba lola ya banda ko tombola nzambe, banda ko pesa nzambe tata merci, pona lo sambo ya après-midi na lelo, na makambo nyonso nzambe asali na kata bomo na yo. Prions au nom puissant de Jésus Christ. Seigneur Dieu de gloire, papa, tout tombo li kombo na yo, tout pesio merci, le lo nzamba bikamwa, pamba tenkolo omimonisi na kati, ya libota na ngai, omimonisi na nzile prière, ya après-midi na lelo. Na koza kundima na ngai, Seigneur, ba montagne zolongwa, ba toyonzo ba teleme la kinga ba komaki ba montagne ba zolongwa, pamba te yo nzambe, oza kopisa ngai, mako kipe makasi. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, wezali nzamba lola, nzamba mako kinyonsho, netolobi amen, balami sato lokola moto moko. Amen, amen, amen. Olubi Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, na kudomine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci bien-aimé de le Seigneur. Nzambe apambola bino, nzambe azana bino. Merci pour na partage, merci pour na ba j'aime, merci pour na ba commentaire, merci pour na participation na bino pe pour na présence na bino na ngonga oyo na kati ya le sambo ya balongi. Merci nzambe apambola bino, tokutani biso nyonso na Facebook live pe na tribune d'évangile na butu na 22h na kata le sambo ya ba famille. Merci, que mon Dieu vous bénisse. Bonne suite de journée, Bisika Bozali. Amen. Mm-hmm.